Mwa Nzambe ya Abrahame, Nzambe ya Jakobe, Nzambe ya Izaki, Mokeli na nionso, nga nazokita mpo ete yo omata. Yahweh, Papa, nafukami na se ya ekuluzu na tongo oyo ya lelo. Naye koloba mpo na misala oyo y'osala na ekuluzu ezalaki na nguya. Papa pambolama mpo na liloba oyo ekowuta na monoko na ngai kasi kowuta epayi na yo. Monoko ezali lokola instrument ya pamba oyo olingi o utiliser na nzoto na ngai. Disposer motema na ngai mpe motema ya mama papa na kombo na Yesu nde tobondeli boye. Amen. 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 Tozofongola mokanda ya Izaia ya 8. Mokanda ya Izaia 8 à partir ya verset 16 ti na 20. Izaia 8 verset 16 ti na 20. Oyo akozwa occasion akoki kofongola pe 1 Samuel 28. Oyo alingi kobanda yango na verset 1 atangi na ye, me ngai napesi ka verset moko 9. 1 Samuel 28 9, Levitique 19 31. Natangi makambo na Nzambe e mokanda nyonso okutami na yango liboso maloba eza yango moko. Natangi Isaia 8 na verset 16, likolo ya 16 Bible elobi, Kotuna te makambo na bato bakufa. Bomba malamu maloba oyo napesi yo, lakisa mateye yango bobele na bayekoli na ngai. Yawe asundoli libota ya Jakob, kasi ngai nazali kaka kozela ye mpe kotia motema bobele epai na ye. Ngai na bana oyo Yawe apesi ngai, tozali koloba bilembo mpe ndakisa na kati ya Yisraele. Mutu atie biso bongo ezali Yawe ya nguya nyonso oyo afandaka, afanda, afandaka na ngomba ya Sion. Aleluya. Bato mosusu balobaka na bino, Bokende kotuna bato bayebaka makambo, mpe baoyo basololaka na bato bakufa. Botia matoyi na makambo oyo bango bakoyebisa bino, bino na se ya mongongo, pamba te bato ya bikolo nyonso batunaka banzambe na bango, batunaka bato bakufa. Mama kisi ozo deranger biso mama obosani etoile. Bayebisa bino na se ya, ya mongongo, pamba te bato ya bikolo nyonso ba, ba, batunaka banzambe na bango. Batunaka bato bakufa mpo na Mpo na bolamu ya bato oyo bazali na na moi, na bomoi, pardon. Soki balobi na bino bongo, nzoka, zongisela bango boye, Esengeli tolanda maloba oyo Yawe azali koteya bino, biso. Mutu akolanda yango te akomona te makambo oyo ekoya. Alleluia! Nalingi nalobela na kati na esika oyo. Tant que chaque mercredi tozali na mateyi na biso na kati ya mabota na biso pe tozali kopesana toli na kati ya lisanga oyo. Toli ezali na mutu oyo andimaka yango, eza pe na mutu oyo andimaka na ye toli te. Oyo andimi toli, gloire à Dieu, oyo pe andimi na ye toli te, topesaka kaka matondi epayi ya Nzambe Tata. Lelo tolingi tolobela. La libota ya kisi pe libota oyo eyebi kopesa toli na bana te. Lelo tolingi kolobela esengeli tolakisa bana na biso nzela ya Nzambe. Esengeli tolakisa bana na biso liloba ya Nzambe. Esengeli toyebisa bana na biso babima na mabe balanda nzela ya Yesu. Aleluya! Temi na biso lelo ezali lakisa bana liloba. Lakisa bana liloba ya Nzambe. Bien aime, toyebi yango ke lelo biso nyonso tolobaka kaka ke ah bana yango. Oui, bana yango. Toyebi na biso bana yango ya lelo eza kaka pasi. Mais mama na papa na kati na ndako tokolemba te bana tango bazali komata ba ngomba bazali kokita faut kozongisaka bango na nzela ata kutu mwana yango alingi na ye kokende eglise te mais tango banda abotama mwana wana ayokaka liloba na nzambe. Nalobelaki semaine eleki ke bizaleli ya biso baboti esengeli pe tobongisa yango. Na tango biso tobongisi bizaleli nde tokoyeba pe komema bana na biso na ndaku na Nzambe. Lelo bien aime batu oyo bazali kobota bana ole balakisa bango nzela ya malamu bien aime ba oyo basambelaka Tango babotamaka, bakendaka na bana na eglise, bakende ko presentaka bana na temple ya Nzambe. Mais lelo tokomi komona bana bakoma ko presenter bango na eglise, tango mosusu mwana asali une annee, tango mosusu mwana asali asali deux ans. Nzoka nde na makomi Bible ezali koloba na biso ke Yesu bakendaki na ye na temple tango wana nanu ami yebi te bien aime bake na ye na temple bake ko presente ye epai ya nzambe tata alleluia me lelo eloko tozali ko respecte mingi ntango ozali kokende ko presente mwana na temple ezali kaka ba marraine Mwana faut azala na ba marraine eloko oyo tomona yango nanu te banda na banda kosambela eloko naye komonela yango na poto muana asala anniversaire marraine muana azwa bapteme marraine bien aime mais pona tolakisa bana liloba ya nzambe pona tolakisa bana yesu tozali kokoka kosala yango te alleluia. Bien aime esengeli te ke tolakisa bana na biso mabe. Mikolo elekaki nalobelaki libota ya moyibi. Bien aime nionso oyo biso tosalaka na kati ya mabota na biso yango pe bana bakolanda. Singa oyo ebendaka mama na papa yango pe bana bakolanda. Mais pona biso tolakisa bana na biso ndakisa ya malamu. Tolakisa bana na biso ba nzela ya nganga te. Tolakisa bana na biso ba nzela ya moyibi te. Tolakisa bana na biso ba nzela songolo mpakala te. Tolakisa bana na biso lolenge ya kolata te. Bien aime, ndeko oyo azalaka sapere na kati ya ndako na ye, bana na ye pe bazalaka ba sapere. Ndeko oyo azalaka mwimi na ndaku na ye bana pe bakabaka te bien aime mais mutu oyo azalaka na liloba kati na ye ata bana na ye bazali koyoka te mais bana wana baza na semence na kati ya bomoi na bango alleluia. Lakisa bana bizaleli malamu bien aime. Libota esengeli etosa Nzambe. Kotosa Nzambe ezali ebandeli ya mayele. Libota oyo etosaka Nzambe batambolaka na mibeko. Libota oyo etosaka Nzambe batambolaka na kimia. Libota oyo etambolaka na, na Yesu, eloko nionso kaka soki e deranger ndako na bango, Bana bayebaka na kofukama mpo na kosambela Nzambe. Bana bayebaka mwana tango azali komitungisa bien aime loba na ye kaka ke Nzambe aza na controle. controle na nyonso. Mwana azali koluka mosala, mwana kende, mosala ekopesamela yo. Mwana azali koluka libala, bondela Nzambe, kotinda mwana te bien aime, bondela Nzambe, yebisa mwana ke Nzambe oyo nga mama na yo nasambelaka azala pe Nzambe na yo, ye nde moto akopesa yo libala, ye nde moto akopesa yo libala ya kimia, ye nde moto akopesa yo mosala. Mwana oyo azobota te, encourager ye butu pe na moyi, loba na ye ke mwana ozali kobota te lelo, mais lobi okokoma mama na mapasa. Esengeli toloba maloba malamu liboso ya bana na biso. Alleluia! Amen. Habakuku nde Bible ezali koloba na biso, Nzambe ntango Habakuku atelemaki na poste, bien aime, telema na poste lokola Habakuke. Tata atelemaka na poste, tata abimisaka maloba ya bana libanda te, azwaka masolo ya bana na ye te, abanda kobeta yango lisolo. Mama azalaka na secret, ata papa aza na secret te, mais mama azalaka na secret, bien aime. Alleluia. Nzambe asundolaki bana ya Jacob, bien aime. Soki Nzambe asundolaki bana ya Jacob, mais biso bana na biso bakosundola bango te. Mwana moko ya Jacob, bien aime, oyo asalaki ekobo na mwasi ya Jacob, eza ye nde moto abebisaki mibeko oyo babengi na kombo ya Rubi. Alleluia. Nalobelaki mikolo elekaki, lelo tata azo, aza na esengo ya kokushe na mwana na ye. Lelo mama azali na esengo ya kokushe na mwana na ye. Monde ezali na envers. Mais awa Bible tosili kotanga na esika oyo balobi na biso ke totuna makambo na bato bakufa te, bien aime. Na tango yo ozali kosala ekobo na bana na yo, na tango yo ozolala na mwana na yo, Na tango yo ozali koloka mwana oyo yo moko obota, bien aime ba mama na Yesu, eloko nini ozali kosala? Tango mosusu mama okomi dejà mobange, okomi soki na age nini, ozali koloka mwana oyo azali nanu na vie molayi, okoki koboma mwana mpo na souci ya yo mama. Alleluia. Surtout bana na biso oyo ya mibali. Yo mama oza wana bien aime nzoto ya mwasi eza sacre. Nzoto ya mwasi eza sacre. Tokolobela yango mokolo mosusu ndenge Levitique azali koloba ke mwana akoki komona bolumbu ya mama na ye te. Mwana akoki komona bolumbu ya tata na ye te. Tozali komona Saint amonaki bolumbu ya Noe bien aime. Saint alakelamaki mabe. Alleluia! Bana ya Loti bamonaki bolumbu ya papa na bango, basukaki na bolumbu te, baboti na papa na bango. Ekolo ya Moabite, bien-aime, na ba Monisien, eza ekolo oyo ebundisa yo na ngai. Eza ekolo ya Israël oyo, oyo ebundisaka ekolo ya Israël, oyo emema desordre na Israël. Mama to mibatela. Bana na bana na ba ndako bazali ko coucher, bana na bana bazali kobota, bana balingana mingi na kati ya ndako. Toboyi te, esengeli bana balingana kasi limite il faut ezala bien aime. Soki limite ezali te, ekozala pasi. Amen. Nzambe aza na bomoi. Bien aime, tozala ba mama na ndakisa ya kobika biso na bana na biso. Ezala te ke biso tozali kobika me lobi bana na biso bakei na moto. Ezala te ke biso tozali ko vivre vie normale, vie chretienne, me bana na biso baza ba paye 100%. Nayebi yango ke bana ya basali na Nzambe balingi makambo ya Nzambe te po ete Diable akotaka na ndako na bango. Diable asakanelaka bango. Soki totali 50% bien aime, ezali ta mosusu 10% ya bana basali na Nzambe, ba oyo bazosalela Nzambe pe na kobanga ye. Alleluia. Amen. Nde na makomi awa totangi bien aime, Bible ezali koloba mutu moko te akoki kosolola na bato bakufa. Ba famille boni bazali kokende na ba ndaku ya nganga? Nganga aza na kiti ya kovanda te. Nganga aza na mbeto ya kolala te. Ata etoko ya pamba aza na ngo te. Tango mosusu atandaka kaka elamba na mabele alali. Nganga asalelaka biloko ya salite. Ya mosoto. Biloko wana bikeko soki bakenda kolokotaka yango wapi? Lititi nganga. Ebundisa yo na ngai. Eza ekolo ya Israël oyo, oyo ebundisaka ekolo ya Israël, oyo emema desordre na Israël. Mama, tomibatela. Bana na bana na bandako bazali ko coucher, bana na bana bazali kobota, bana balingana mingi na kati ya Esengeli bana balingana kasi limite il faut ezala bien aime soki limite ezali te ekozala pasi amen. Nzambe aza na bomoi bien aime tozala ba mama na ndakisa ya kobika biso na bana na biso ezala te ke biso tozali kobika me lobi bana na biso bakei na moto ezala te ke biso tozali ko vivre vie normale vie chretienne mais bana na biso baza ba paye 100% nayebi yango ke bana ya basali na nzambe balingi makambo ya nzambe te po ete diable akotaka na ndako na bango diable asakanelaka bango soki totali 50% bien aime ezali ta mosusu 10% ya bana basali na nzambe ba oyo bazosalela nzambe pe na kobanga ye alleluia. Nde na makomi awa totangi bien aime bible ezali koloba mutu moko te akoki kosolola na bato bakufa. Ba famille boni bazali kokende na ba ndaku ya nganga? Nganga aza na kiti ya kovanda te. Nganga aza na mbeto ya kolala te, ata etoko ya pamba aza na ngo te. Tango mosusu atandaka kaka elamba na mabele alali. Nganga asalelaka biloko ya salite, ya mosoto. Biloko wana bikeko soki bakenda kolokotaka yango wapi? Lititi nganga asalelaka bien aime ewutaka kaka na Nzambe moto akela yango. Awa makomi ezali koloba na biso na 1 Samuel 28, soki bobandi yango na ebandeli, Saul a se deguisaki. Saul a se deguisaki bien aime, alataki bilamba, abombi elongi na ye, ake koluka muasi moko. Apesa ye pouvoir pona kosolola na bakufi. Tant que bible ezali koloba tangu akomaki, mwasi yango ayebaki te ke ezalaki Saul, po ete amilingaki bilamba. Bien aime, yo oyo ozali kokende na ndako ya nganga, semaine passee nalobaki yango, au lieu okende kozua mbongo, mais nganga azui yo bana. Au lieu okende kozua mbongo, nganga azui yo mukongo. Olokende kozua mbongo, nganga abomi ba ndeko na yo nionso, nganga abomi na tata na mama abota yo, otikali maboko pamba bien aime. Na yango bible ezali koloba na biso na mokanda ya roi David na psaume 6 na verset 6, na français eza na verset 6, na portugais eza na verset eza na pardon Na français je pense eza na verset 5 à 6 boye. Bokenda komona ke bakufi bako lobaka lisusu te. Mais lelo bato bazali na bomoi bazali kotombolila bango bikeko, bake kokaba bana na bango na ndako ya ba marabout. Bien aime, na yango bible ezali koloba na biso mosali Izaie apekisi, Nzambe apekisi ke tokoki Kokenda kosolola na bakufi te, mpo ete na mboka na bakufi dialogue ezalaka te, na mboka na bakufi mwinda ezalaka te. Alleluia. Amen. Bandoki bien aime na ba prophète batu ya lokuta esi bakufa dejà kala. Pona koyeba ba ndakisa na bango ke si bakufa dejà kala, na tango sikoyo yo okeyi, okeyi na eglise tant que basali na Nzambe ya lokuta baza na posa baloba mabe ya batu, babimisa mabota, baboma mabota ya batu, akoloba ke mama omoni mobali wana oza na ye na ndaku aza mobali na yo te, ozali ndenge oza boye eh liwa ezolanda yo. Oyebi liwa wana nani mutu aza na ngo famille ya mobali na yo mobali na yo kutu eh azalaka ya yo te tala mobali na yo bien aime pona oyeba ke monde ezali kotambola na envers na kati na eglise soit disant ba pasteur balakisi ye yo mobali na yo yeyo yo mobali oyo muasi na yo yeyo alleluia ba mama. Nazo melanger nionso oyo pona to comprendre ndenge nini mokili oyo ezali kotambola bien aime na sens que esengeli bana na biso bayeba liloba ya Nzambe. Esengeli semence oyo ezali kati na bana na biso ebanda kosala misala. Esengeli topekisa bana na biso bandako ya banganga. Esengeli topekisa bana na biso bilulalula. Esengeli topekisa bana na biso bilandalanda. Eza na banzela mosusu bana na biso bazali kotambola. Yo okanisi mwana nzela azali kotambola ezali malamu, nzokande bazali kokanela ye bien aime, mais mwana azali koyeba te. Mwana azali kopesa esengo meme na biso moko kaka ba mikolo. Oyambaka mutu, oyebi kaka mutu oyo nga natambolaka na ye azali mutu na nga, nzoka nionso wana yo oyebisaka ye ya epa na ye ezuaka esika te. Na yango bien aime esengeli tokeba. Tokeba, totia matoyi na bakufi te. Tobatela bana na biso, tobatela mabota na biso, tobatela mabala na biso, tolakisa bana na biso lobiko, tolakisa bana na biso bomoi, tolakisa bana na biso ke Nzambe abikisaka, tolakisa bana na biso ke Nzambe aza mokeli, tolakisa bana na biso ke avant mokili oyo ezala, ye azalaki. Tolakisa bana na biso ke eloko moko te oyo ye akoki kolembana. Bien aime, tango mosusu bana na biso bayebaka te ke Nzambe abikisaka ndenge nini. Loba na mwana, yebisa mwana boye, Nzambe abikisaka boye. Na tango moto azali maladi, docteur azali kopesa kisi, mais loboko na Nzambe ezalaka wana po na koya kobikisa moto wana. Alleluia! Amen. Israele ezalaki maladi na mboka ya Egypte. Bana Israele bazalaki maladi na mboka ya Egypte, bien aime. Mais tango babimaki na Egypte, mutu moko te atikaki eloko po ete bamonaki lobiko. Egypte ezali lokola mboka ya batu bakufa. Tant que Israele ezalaki na bomoi, bien aime, to sauter mabe. Tolakisa bana na biso mabe te. Nalobelaki mikolo elekaki libota moyibi, bana pe bazalaka ba miyibi. Libota songi songi, bana pe bazalaka na songi songi. Yo mama ozali kobuka lokuta, ozali kopekisa bana ke boloba te ndenge nasali boye, soki mama intel to tata intel aye kotuna ngai, bana oyo Boloba te okamati eloko ya moninga obombi yango bana baloba te esosi na le bana ke boyebisa bango ebungi eza kosolola na bato bakufa alleluia. Amen. Okoki kozala na mpiaka ndenge nini bien aime, okoki kozala na nzala ya ndenge nini, oke na cimetière okeyi kobeta porte, mutu moko te akolamuka pona aya kopesa yo eloko ya kolia. Moto akolamuka te. Po moto yango soki alamuki yo moko okomona ye okokima po akozala susu mutu te. Mutu moko te akendaka na cimetière meme na bana oyo bakufela ke avandi na cimetière ke papa na nga tant que nga nazali koniokuama pesa nga bileyi. Mais Saul a se dequisaki bien aime. Saul a se dequisaki. Saul a se dequisaki. Saul akanisaki mpo na ye moto akomona ye azali te. Nazali kotanga yango na, na 1 Samuel, na 1 Samuel 28 na verset 9. Kasi mwasi yango azongisi, Yo oyebi, Haleluya, oyebi malamu te mokonzi Saul asi abengana bato oyo basololaka na bato bakufa? Mpo na nini ozali kotiela ngai motambo mpo baboma ngai? Ye sikoyo ayebaki te ke wana oyo azalaki na present na ye ezalaki nde Saul. A se deguisaki bien aime, afinikaki bilamba mpo na mwasi wana amona ye te. Lelo mpe mabota ebele ezali kosalamela bongo. Lelo mpe bana ebele bazali kosalamela bongo. Okanisi ntango ozali kozwa eloko wana bazali komona yo te, mais bazomona yo. Yango wana bozomona misala ya Saulo na kati ya Bibilia ebebaki. Lelo pe mabota ebele ezali na kati ya Bibilia esi ebeba. Bana Israela bien aime, tango babimaki na Egypte, tango mayi ekaukaki, Balekaki tango bamonaki Moïse awumeli. Desobeissance, bien aime. O ndenge nabali mbongo eza te, tika kaka nabanda kobelela bandoki, tika nakende na cimetière nakende osambela mpo na bakoko na nga bazongisela ngai mbongo, mpo na bakoko bapesa nga eyano. Bien aime, bakufi na bato na bomoi bakoki kozala na relation te. Relation ya moto oyo akufi esukaka mokolo ye akati motema. Mutu tango akati motema bien aime ye na ngai esi tokabwani toza lisusu na bomoko te. Makomi ezali koloba soki botangi kaka na 1 Samuele wana okenda komona ke Samuele a declaraki Saul abandaki kolanda Samuele ti na cimetière akende kosolola na Samuele. Samuele a declaraki mpo ete Samuele azalaki na repos. Moto akufa na ye kala, yo olelaka na yo kaka moto wana akufa. Mozo niokwama te. Ozo kominiokola pour rien. Eza nanu na tango oyo yo okoki kobatela bana na yo. Eza na tango yo okoki koyebisa bana na yo, ndimela Nzambe, landa Nzambe, Bomba bomoi na yo epayi ya Nzambe. Na tango yo ozali kolela mama na yo akufa depuis, ozali kolela tata na yo akufa depuis, mwana oyo okufelaka olelaka ye kaka kino na mokolo na lelo. Mokolo nini akozonga? Na puissance ya Nzambe molimo ya Samuel etelemaki bien aime eza na 1 Samuel 28 molimo ya Samuel etelemaki Samuel a declare po na nini ozali kotungisa molimo na nga na na posa ya repos alleluia. Bien aime ata nzala elekeli biso tomema bana na losambo ata nzala elekili biso tokatisa frontière na makolo te ata nzala elekeli biso lakisa muana di komandima ata nzala elekili yo lakisa mobali to muasi di komandima loba na mobali tokota ndaku ya nganga te bien aime ezali na basi ebele Likolo ya pasi, likolo ya ko envier, akende koteka bana na ye nionso na ndako ya nganga. Ye akanisi tango ye azui mbongo, atindi mobali akende na ndako ya nganga. Mobali akeyi kozua mbongo, ye akanisi ke mbongo wana ekozala libela na libela, akolia yango ye na bana na kati ya ndako. Bana bazali kosila na kati ya ndaku bien aime mais mbongo ezali kotikala. Mokolo moko tango bana bakosila na mama akufi na papa akufi eloko nini bino bosali? Bobomi libota na bino mobimba pona ba sentiment ya tango ya moke. Alleluia. Kozanga botosi bana Israël babimaki na bango malamu na Egypte mais tango bamonaki Moïse akeyi kosala 40 ans na ngomba bien aime esengelaki batuna Aaron alleluia Aaron apesaki bango mayele pona kosala ekeko Basala nzambe na bango. Bien aime tokeba na ba nzambe ya bikeko. Mutu oyo asalaka nzambe ya ekeko azali kosolola na mutu oyo osi akufa kala. Kanda na nzambe emataki. Moise nzambe a permetaki ye abuaka libaya oyo epelisaki moto oyo ebomaki bana Yisraele na esobe. Nzambe abomaki bango na moto. Toteya bana na biso Liloba. Liloba ezala mwinda na kati ya mabota na biso. Loba na bana, soki oyebi Yesu, okobika. Soki oyebi Yesu, okokangolama. Loba na bana, tango tozangaka mbongo, eza kaka Yesu wana apesaka biso mbongo. Yesu apesaka biso mbongo ndenge nini? Yebisa muana claire bien aime pona muana a comprendre. Nzambe akoki ko utiliser mama Nsanga, Nzambe akoki ko utiliser mama Grace aye na lipa na tongo aye kopesa bana oyo bakufi nzala. Pona nini okendaka koluka ba marabout? Pona nini okendaka ko, ko, kobelela batu oyo bakufa na ba cimetière? Mama awa biso epayi yo tika biso nayebi te soki ozali komona biso. Mon peuple perit pour les fautes de connaissance. Libota na Nzambe ezali kokufa po ete ezangi boyebi bien aime. Ose 4, 6. Moto oyo akendaka na losambo na cimetière kokende kofukamela bato oyo bakufa, ye pasi akufa deja kala. Lakisa bana ke Nzambe aza bolingo. Lakisa bana losambo. Lakisa bana bolamu na Nzambe. Pekisa bana na ba nzela mabe. Pekisa bana songi songi. Pekisa bana kobunda. Pekisa bana koboma. Pekisa bana lokuta. Po ete Deuteronome 20, 13 à 18, Bible ezali koloba, Koboma te, kolula eloko ya mutu te, koyiba te, kosala mabe songolo mpakala te. Bien aime, ekutami pe, alleluia, na Deuteronome 5, 17 à 22. Nzambe alola apambola biso. Napesi maloba epai ya mama Kisi apambola Nzambe mpo na liloba kitoko oyo tosili koyoka mpe akangi malongi na biso. Alleluia. Oyo nyonso osili koloba na biso na mowumbu na yo, oyo ateyi biso ya motuya, tozala koyeba yo, toteya bana na biso nzela na yo. Libota ya lokuta bakotikala bango nyonso lokuta, libota ya moyibi etikalaka moyibi, kasi biso tolingi kolanda nde yo. Yo ozali verite, yo ozali nzela. Oyo nyonso toyoki awa ebota mbuma na kati na bomoi na biso. Journée lelo tokabi yango mpe na maboko na yo. Ekotambola biso na ba rendez-vous, na hopitaux, na nyonso. Zala liboso na biso, accompagne biso. Ekolia biso, ekomela biso, epifie na makila ya mwana na yo Yesu. Totondi yo, tokumisi yo mpona liloba kitoko. Nzambe, zala na biso ntango nyonso, kotika biso mosika te. Soki otiki biso mosika, tokozala loin na yo. Liloba oyo mama ateyi biso, abongo etini na zomi, biso tozwa ya nes ya kozala ya biso. Komama na yo mpo ozali Nzambe, komama na yo ozali roi de roi, komama na yo mpo ozali prince de la paix, moko te akokani na.